Bonjour, bonsoir, Balandia Paradis Télévision. En tout cas, le loto yaki mingi mingi et pas ya chicken Emile Kikete. La maison la biso eza l'univers de Wanch. Babi bana ya poto ya Paris, bana Belgique, babi partout dans le monde. Eza aux États-Unis. Babi soro lingo tinda biloko na agence ya sûr. Oye koko ma bien. Babi contacté. Jiken Emile Kitete, Owanji, na maison ya l'univers Owanji, Oeza na avenue Lisala. Babi, Lisala Chaba, croisement Lisala Chaba. Donc numéro 67, donc on a Lisala 67. Wande maison na biso, nde bo mon arabe biloko eza awa. Après tout ça, na vente ya bilokos. Donc, oh, nyon so koluka awa, ezali. Donc, nyon so awa, ezali. Oh, na na posa ya recho, cuisinière, ni tout, eza na ba voiture, a tote kaka. Donc, awana, l'univers de Wanji, anabini l'isala. En aoui, saka ba na poto o, baza na bezo ba tinde la bandeko na mwambi loko na ki. Bo kontakte ye moko Jiken Emile Kitete, oyo, batu tout ba tinde la biloko wa baza la desite. Baza la desite, bazo wara biloko na bango komara na assurance. Donc, awabi, awande za assurance. Donc, agence ya sur, ya ngoye, ya, nan ya l'univers de Wanji. Donc, agence assure, sur le numéro contacté, numéro NESA, plus 33 66 25 76 00, au tiers 30 na souka, Montréal, au Salisangaï, na Obandelango, plus 33 662 57 600 0, baxi 0 moro na souka, numéro na yangoana, ceux qui ont contacté, et alors, ça, so bengé kabino, on est comme bien. Agence assure yango ya Jiken Emile Kitete na sio bomo na blonde za na voiture na biso za wana en tout cas a biloko ko marabi bon botinda a nyonso donc awa nyonso eyaka eza loza mutuka na yo motinde la otinda bande ko na ki eza nza mbulo ko na ba marchandise ne vanda ko ni o otinda ngona ki chasa contacté Jiken Emile Kitete na maison na biso univers de Wanji yango. Et après la vente, il y a biloko scanné na ici bino na si Montréal a joué linga awa nyonso en tout cas bo moni awa tozana biloko nyonso. Donc voilà, merci.